ye bamakambo nyonso, mais baobete kaka. Alokola mwana moko bootanga na ye na classe, bapesi ye bamoyen nyonso, batieli même na bibliothèque na kati ya ndako, bazweli baprofesseur nyonso d'encadrement, batieli internet, mais en fin de compte aozwa kaka te. Ici les parents, je vois le public bana droit osilika, parce que soki otali, omoni Ferre alokwa motuka moko, pneu na ye ezotoboka mingi. Pneu ya musique ya Ferre etoboki mingi na carrière na ye, mais aza na seule chance, azwi bato bakoya ngo na kobenga bakwado, c'est-à-dire bato babambi pneu wana mwa mingi. Bakwado ba banani? Baa bato baza conscient que yo osala mosala bien te, ba conscient que Fally aleki yo, mais parce que bango baza en harmonie lisusu te na Fally, baopréféré au lieu kutu basombela pneu ya sika, baopréféré babamba. Babamba pneu. Bakwadongo baza bapublic to baza bapersonne? Te, eza na bapublic, na bapersonnalité, na bamusicien, na bajournaliste. Bakwado. Bakwado na Adidas babambelaki ye pneu awa mpe awa na Suisse babamba pneu, mais baconscient que pneu yango tobambi trop. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV. Congo Winner nde makambo, Congo Winner nde ya biso, Congo Winner nde ya biso. Bana nyonso tu baabonné tu ya Congo Winner, baetu balingaka l'homme saint dans un corps saint. Moto moko bopeto, bayaya, baleki, bacamarade. Mbote na bino nde tolobaka na Chiluba, betu abwe, betu. Voilà ya bino yango wana l'homme saint ye ye lisusu. Toye pena tosolola mingi mingi masolo ya Papa Hervé, na yambi moko ya ba lobeli ya Papa Hervé oyo tokobeta na ye lisolo, tokosolola lelo masolo ya Genève et puis masolo nyonso ya ba concert ya Ferre Gola. Merci na bino, mais avant de commencer, je salue d'abord balobi Sam Kuku le nécessaire ya yo yango wana maman chérie. Voilà, ma maman chérie nde balobaka balobi Sarah Kabunji, femme noire, femme africaine. Mwasa moindo, mwasa atiaka mitema ya bato kimia. Soki azoloba aosilika, mais bino booseka. Moto wana kanda, mais bino boosepela. Mama Sarah Kabunji ya yo yango wana, merci na yo, merci na Pirve ya petit na Hassan Vungu Vungu ya Bassan Vungule depuis Chicago. Merci na Hervé Bosita Pen et puis mon cordon Adida Lumumba Lumumba ya ba Adida ya yo yango wana. Na yebi na tosola mwa mbangu mbangu masolo ya Papa Hervé. Na yambi balobi Ismaël Poutine, moko ya balobeli ya Papa Hervé nde tokobeta ne lisolo lelo ya Mama Sarah Kambunji. Ismaël, yo En tout bandanga cas- na sali nga mpe na bandi oyo na sali. Te, en tout cas ravi, ravi ya kopartage no plateau moko lisusu lelo. Voilà. Ravi ya kosolola na yo, ravi so ya koya devant milliers de Gaulois oyo batalaka biso, balingaka biso. En tout cas toka na slogan moko: tolanda Ferre mpo na mbongo te, tolanda Ferre mpo na poto te. Voilà. Toka déjà, toka nano bafan ya artiste, c'est pour cela on est là derrière artiste. C'est pour cela on est là Derrière. Derrière l'artiste. Un mot na baboye na biso tu ya Congo Winner Télévision. Nasala leka en direct. Oui. Ok, donc nalobaka kaka, surtout nga baka la charité ordonnée commence par soi-même. Donc bagaulois toya awa mobondo, bagaulois, bagauloise, bagladiateur toya mobondo, bato nyonso balingaka lepate ya Ferre Gola toya awa na mobondo, ekosala mpena plaisir. Donc tokata bavideo na biso awa te, topartageaka mpe, surtout totalaka, esalaka bien. Voilà, totalaka, esalaka bien. Masolo ya Papa Hervé, boni bozalaki na esengo, bozalaki satisfait na concert ya samedi ou eza na makambo mosusu oyo yo omonaki esimbi te? Lelo oyo Koffi Olomide abengaka Ferre Gola Ligue des champions. Aye mo mpa bandeli yango. Koffi Olomide abengaka Ferre te Ligue des abengaka champions. Ye. Te, abengaka ye nanu kala que le seul conquérant ya Neymar. À l'époque Neymar azo briller na Barcelone, ah non, trop jeune. Koffi abenga Ferre Gola Ligue des champions, le seul conquérant ya Neymar. Donc ça montre ça elakisaki déjà kala que non, Ferre aza grand. Une fois yambaka nayebisa yo, omoni Ligue des champions eza championnat oyo ekotisaka baclub fort ya Europe, même na Afrique mpe awa. Sikoyo babarça ezali, bareal, babayer, baparis. Sikoyo omoni coupe wana bawelaka yango nde yaka ligue, yango nde obenga Ligue des champions. So Ferre aza coupe wana. Donc bafali ba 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 équipe pour la papa pani oyo eumelaka te, oyo eutaka Turquie kati ya mingi, bacasablanca, Anastas oyo Casablanca wana, bafali bayani Wazeko azali équipe okomi nango nini, ah, alongaka na premier tour. Nzambe na ngai, eutaka kote ya nini, ya Ukraine nde. Oh, nazoyebisa yo. Parce que tout le monde eyaka Ligue des champions, eyaka kobeta nde Ferre. Voilà. Bayaka nde kobeta Ferre. Donc tous les musiciens bayaka kobeta nde Ferre. Ye nde Ligue des champions ti, bayaka nde kobeta Ferre. Donc so moto abi nga aza musicien, oza na compétition nini? Voilà. Liga, c'est oza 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 c'est oza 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 club ya ville. Donc so Ligue des champions, Ligue des champions ça ba club Allemagne, ya France, ya Belgique, ya Italie, ba nini. Donc c'est différé. Lelo yo nga namoni salle plein, je me suis dit oh. Nasoki makambo na Bob Zatara. Ayebisi nga bi Poutine, nga alaki endule. Nasoki place ya VIP. Mais vie ya musala. Nazongisi billet wana. Nazwi place ya C, nasombeli yango 3 personnes. Donc billet ya VIP esombeli 3 personnes bangi na C. Abi napesi yango, abi na singa napesi yango ba Gaulois. Donc billet na nga moko ya VIP. Napesi yango 3 billets ya C. C'est combien? Allez-y comprendre déjà. Ferre Gola a mouillé maillot na kata Suisse. Parce que moi je parle Suisse, Suisse, parce que eh, ba ba Zurich ba yaki, ba ba Berne ba yaki, ba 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 Lausanne ba yaki, tu vois ou pas? Ça montre que nous Ferre Gola a mouillé maillot à RDC. Nga na senga na pa Fatshi. Mala oyo songo pesa ba o nominé sous ambassadeur. Tala bien. Atala bien. Eh, parce que eloko faire ça, il fait un risque à ma vie, homme t'as risqué. Moni sale wana. Soki ba l'autre là, yanga ba katela bango rideau. Na katikati. Na katikati. Tomona ki avant concert na podium to ba installer podium, ba tiaki mo ba rideau mo miki wana ba ba bien. Ferre Gola kati rideau. Ngale na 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 sa batu ki to beti concert na salle ya 9500 500 personnes. Moni Ferre soki grand T. Ferre a risqué à te faire à Osaka. OK. Ah, on a risqué ndulu T. Na osé. Pour à la confiance ba Gaulois na ye. Vous comprenez un peu l'homme c'est? À la confiance, avec non? Ba Gaulois na ngai. Bako zala au rendez-vous. Voilà. Ba Gaulois na ngai bako ya ndule. Yango fier na zala nango pona fier na ngai yango wana. Tout cela nous par rapport ya ya ba concert kaka oyo to mona. Tomonaki deuxième jour Adidas Arena Ferre Gola bete ko na ba invité. OK. Toyebeka ke na Genève pe ba invité ba roya. Mais à notre grande surprise tomoni Ferre abeti concert ye moko. Eza ko na kozana confiance ya ye moko ou comment? Non, déjà omoni idéologie obenga ba invité, yango to solo ba o soki etondaki pona mutu tel. Soki bato bayaki pona intel. Wana bokomo bokomo Déjà, ba fali ba non, non, non. ba jeto po Hey. apesi bato ebele ba invitation. Balobaki na biso pe bongo. Ba visa. Balobaki na biso bongo na martyr. Balobaki na biso pe bongo na deuxième jour ya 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 Adidas. Bana yeba Ferre Gola, bana na yeba Ferre Gola. Bana za na fan. Ekenda ba concert à Ferre, ti na komi lelo chroniqueur na ye, communicateur na ye plutôt. Na na mona Ferre abeti concert ta bengi ba invité. Voilà. Non te, eza mali boso mona Ferre na abengi ba invité na arena. Na Adidas. Ferre abeta na Kiba. Omona Kiba. Ferre aza deuxième congolais. Après après papa biso papa papa Rochero. Rochero Tabule. Après Rochero Ferre Gola na Kiba abenga mutu te, abeta na Russie. Abe Ferre abe invité ba Kiben. Pour ça les tonda. C'est différé à Osaka. On a obeta. Ba Gola bazali ba opesa makambo. Na osala boye ba Gola nanga bazali. C'est ça fier na force artiste na ngai. OK. Mbali boso la vie na ngana mona faire un petit concert invité bato. Ya na deuxième jour ya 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 Adidas. Neti Barbara Bravure ezaki rêve na ye. Ayemba na Ferre. Ayemba na Ferre parce que na martyr atanga yaki d'après ye ayebaki que non akomona kolo regarde de moi. Na martyr. Eh, podium moko. Tant amoni kolo regarde moi te akendaki azaki stressé mona mwasi wana ayi na passe na motema. Nde ngomona ayine koluka le padre parce que des chances ba numéro nde Ferre c'est bon nga na ko inviter na concert nanga. Rêve na écoute ya osenga ba sala remix regarde moi. Ouais ouais. Ozomona. Kaka Koffi Olomide, Koffi Olomide déjà asali biso asali faire promotion bande komona Ferre azolobela azolobela yango. So ba inviter ki ba bezapi. Parce que ba inviter ki pe Koffi Olomide ba benze monini. Nzembo oyo Ferre atia na na quartier latin, incertitude. Voilà. A invitaki Hiro. Hiro asalaki nini? Bayembaki nzembo oyo basala na ye featuring. A invitaki euh, Chili. Chili, Chili ayemba na na nini na dynastie. Vous comprenez donc asali honneur apesi eloko parce que tomonaka tous les soki tomonaka tous les concerts ya Fally alaka ba invité. Oui. Aya na concert moko te Fally abeta ye moko tia sisi. Azalaka na ba invité. Ezalaka mpo nini? Là aujourd'hui. Oluka koyemba mukie to eza nini? Tala kutu ve na biso oyo nani? Ve na biso ya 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 ya, ya, ya Sénégal sur Youssou N'Dour. Oke video ebimi, ve regretta. Oh. Tango aomata boye baobeleli legende bandosala featuring boye Fally hors gamme. Ah. Atala ye. Youssou N'Dour ata oh. Youssou N'Dour ayaki na bulia tosala live. Nzoka aya ekomi baosala playback. Ayaki tellement déçu. Puis abengaki ngai. Oh. Abengi ngai na ngai ah est-ce que moyen ezali te okutanisa ngai na Ferre? Ah, Sina. Wana bokomolekisa. Ve abengaki ngai, ve Youssou N'Dour. Avi na ngai. Oh. Ve na ngai Sénégal. Voilà toke. Oyo kaka kama bino. Soki msaki yo. Ve na ngai banda nde na ngai na ndima. Ve na ngai ya Sénégal. Voilà. Ah Sénégalais. Grand frère Mané. Voilà. Oui, Mané leki na ngai. Voilà. Ah. Ve abengi ngai, ayesi ngai ah, est-ce que moi nzate ekutanisa ngai na Na Ferre. Ferre, testing featuring. Ngai c'est bon. Nasolola moke, ye santa bureau, abi te. Abi natali ba concert ya mwana wana Ferre. Ngai tobenge mwana te. Ala Ngai papa. président. Te président. Président. Ferre aza président de la République ya ba Gaulois. Pardon? Président de la République ya ba Gaulois. Donc ça monde na ye déjà. Ezala ezalaka déjà. Ozomona. C'est-à-dire sotali même na tika ba invitation. Yango moni ba compliquer biso ba visa ba ne ko banga faire à produire live po na ba invité na ye ba ko ba ye. OK. Ba nyonso ba conseiller ba ah tala moninga a invitaki bato eza bazalaki à l'honneur. Voilà. Vie na ngai Youssou N'Dour, aotuna ye vidéo ya concert yango arena eza wapi? Amona yango te. Namoni ya bango ezoleka déjà. Po atalaki ya kotala page ya Ferre. Atali nduli nde abengaki ngai. Abi ah okutanisa bayesa ozala na bandel nakuta nakuta moto wana natuna ye vidéo ya concert na ngai eza wapi? Oh. Donc Youssou N'Dour areketaka vidéo ya concert ti lelo. Papa oleki biso na concert. Wapi ba vidéo? Yebi biso stade des Martyrs ti lelo. Plus de 150 000 personnes. VIP ezalaka te. Totelema boye ya on est concert on est concert à terrain. Vous comprenez? C'est-à-dire nga en fait nga naka na confesse ya moto na na lobelaka. Voilà. L'homme saint. C'est de répéter dans ma campagne. Frère azoyemba ezalaki chanine. Ma meilleure chemise na répétition. Tala ngambo na fandi. Na biso fandi koleka fan. Frère alongola bato charisme. Omoni na Genève te. Moto aolela na Genève. Na Genève. Mwa mobali. Namoni chinois oganga. Elekeli nga motu. Tolobi na ye ba chinois azoloba nini? Chinois azoloba nini? Eloko wana bo bolimbisanga mpenza naloba yango. Chinois na concert ya Ferre azoganga. Sikoyo bande koloba nini? Azoyemba nini? Sikoyo omoni Genève. Genève eza lokola, omoni Genève eza lokola, nabenga yango lokola Monaco. Eyaka pays na eyaka pays na kati ya pays. Ba Genève wana, eyaka ba Monaco. Eyaka soki soki non, akebeta concert na Monaco faut banga ye. Voilà. So Ferre na Monaco, babenga ye légende ya rumba congolaise. Devant reine na Monaco boye. Ayemba. Deux orchestre oyo ebeta na Genève, oyo ebeta na Monaco ezali kimbangiste oyo ya Mokoto. Ya Mokoto na Ferre. Na Ferre esili. So tala place star na nga kotaka. Tala sabino naka fier ya kozala Gaulois, naka fier ya défendre Ferre Gola. Voilà, on a fier ya kozala Gaulois. Ya soko na paraphé na sisa Genève. Genève esili. To tourner page. Vidéo biso ya après 3 semaines. Ba omona vidéo ya Genève pe. Na page ya Ferre Gola. Nde ba ota mikolo ba consommer Adidas Arena double, nde ba consommer pe Genève. Genève. Nde ba consommer, ba consommer, ba consommer salle des Martyrs, nde ba consommer. Biso ezali Et puis topesi bango devoir. Ministère nyonso ta concert na poto. Tolongwe système ya ba 2000, ba 2001 qu'il faut tozelaka basali transcodage na cassette aleye atomi na victoire totala te victoire ma victoire eza te somba na streaming totala etondaki etondaki te obetaki parce que hmm. faire okosa o nini parce que otali conseil affaire na streaming eza te ke baobomba te baofilme yo na bango moko héritier hmm. atala yango na compte ya motu mosusu fali atala na compte ya motu mosusu waze kwa atalaki yango mpe atalaki mpe concert hmm. waze kwa abi mwana oyo fere asala nini mpo balingi makasi boye koleka ngai mpo voice ebimaki alobi yo non pote nayebisi ye mais koma yo oyebi ke concert ezalaki nango te osali boye oyekumisa fali mpo na bavisa abi te nazali bongo ntango oluka conseil mpo babario baya concert na ngai oyo bazalaka mpe te babario so oyoka nini voilà bakoya koyoka nini tosolola nanu bakozwa spectacle jackie chan babi toke 3 3 Ouais. Ya solo Non, to mené. Fali 3 concert, Ferre 3 concert. Non, to mené. To mené na ndenge. To mené, to nga benga yango euh eh bien étranger compte doublé. Voilà. Compte doublé. Fali na, eh, na, na France. Yaka mingi na France. Mm. Po ah ça ata ba 2 jours, 3 jours azongi na ye. Mm. Donc na mboka na ye pesa koma. Tobeti déjà 4 à 0. Donc 4. To tie 2 na ye, to tie 2 na ye ya France. Hein? Na 2 na biso ya donc France moko te. Parce que sangisa nyonso na ye na 2 na biso wana. 3 na ye donc to mene to to mene na France nanu. Na Adidas Arena to mene Fally. Hein? 4 ya 3. OK. Toke sikoyo na Genève. Nde sikoyo place nde azwi toro toro. Olobi? Nde azwi toro toro na Genève. Donc comparaison na ba concert wana eza te pona. Ah papa. To na pesa na ba catégorie na na tangaka. Toke no côté parce que baza ba musiciens toke no côté chant. Côté chant biso beti to beti live faire ayembi. Mm. Côté chant to côté chant to pesi ye sur 10. Faire na 10. Et Fally euh, 2 demi. Olobi? 2 demi. Côté chant. Ouais, 2 demi. Ouais. Parce que banzembo na ye moko akataka yango 2 secondes 2 secondes 2 secondes. Ayeba yango mobimba te. Donc 2 demi. Voilà, merci. Eh, toke kote mosusu te, kote kei. Toke yaya. Habillement. Ah, te alati couture homme. Voilà. C'est-à-dire comparément c'est mon balté. Olobi? Bakompare mwasi mwa mobali te côté de habillement homme fer ataki fer ataki 100% homme. Catégorie ba jupe. Yo oti konso ti jupe. Mupende zo mona na a na Londres. Yebisa nga yo mona kote. Ate boudin. Ninga bipe. Toyeka toki mosusu. Voilà, tobeta lisolo toke malin malin mais euh, tosisa no makambo ya baconcert oyo ya bagenève tout ça tout ça. Voilà. Lecture nini yo ozosala par rapport à baconcert nyonso ya Ferre azosala azobeta? Voilà, lecture nanga pour l'instant est commis, euh, je dis toujours bravo à mon artiste, c'est ça qu'on cherchait. Bato bakanisaka baleki biso nzoka tomoni bazalaka na venu elandi nsima bayi presse te oh trop d'avance ross ross sur moto moto yango nzoka ekate avenue kaka nsima ekatana ekatana yango moto tokuti bango toleki bango c'est un devoir faire atie devoir moko tia conseil na streaming po monde entier etala yo là de 1 de 2 pesa biso live voilà po moni faire basala documentaire ye basala documentaire so oyebisa ngai ya biso documentaire et tu fais concert te fali kaka bango tu fais concert non peut-être azobomba baconcert na ye non abimisa ngo mbala moko mpo nini abomba foto te rap kutu ah atie boye claudia pembe ameli mai ebima bongo conseil ebima te pone asikela bato ya nsima kitaka peti anasa soko matuma so na koti fo kitaka toleka ocomprendre artiste akomi koluka aluka adiembela actualité moto ayambaki aoleka awa oh, nga namoni na batiktok eh. oh, fali apesi contre basi voiture zela aoleka nde tofandi akoleka awa makolo kaka ndenge azalaki liboso masa na ye wana maître epai mpala bango na nsima awa o oh, apesi maître epai babeni aza awa apesi babeki maître epai vie na ngai Kutu asilikaki makasi te na réseaux sociaux parce que bandaka ayamba ye na ndako na ye, ye aweza so matolo te, bato bako koluka ye ayo na eloko te. Bato babuya nde azwa ye mbongo. Bendo so naleli awa, bendo so naleli. Eh. Abi nafandi na nga kimia. Visa opesi nga, famille na nga bakokanisa on dirait ngai naluki nazwi nakomi na mbongo. Bato na otikela bango nini? Nazalaka nini na otikela bango? Sampa yo kabe kabe kataki jour wana awa. Azala mwa pone mo. Eh. Babi mwa matindika boye. Sampa yo tikaka na kina boye po. Ozo comprendre? Père, tout ça semblant te. Nous on parle musique. Voilà. Musicalement parlant, Fally akotelema na Ferre te. Musicalement parlant, Fally akotelema na Ferre te. Tokota affaire Koffi Olomide. OK. Lelo afin Koffi Olomide a dévoilé le pourquoi azwaki micro ya Ferre. Esalaki yo ndenge ntango oyoki yango? Déjà, nga nayebisa ye bato eloko moko. Nayebi, omoni micro ya Ferre ya papa Hervé. Hein? Akabola yango kaka na ba musicien na ye. Soki micro ya Ferre ezalaka na autotune, autotune ebougeaka. C'est-à-dire basala yango na code vocal ya mutu. C'est-à-dire soki na code vocal na ngai, soki napesi yo ezwa te. Ezwa te. Po na code vocal na ngai. Soki otali premier jour, batala na concert wana bien, bakende na Ferre Gola officiel. Batala concert wana bien. Premier jour, Ferre ayembaki, Ferre ayembaki na micro na ye. Ezalaka lokola diamant, engalaka boye. Na micro na ye, ezalaki apesaki Riza FC, ma yembela yango. Mao yembela yango, micro ya Ferre. Deuxième jour, basalaki micro ya salle. Ya salle, oui. Asala ya ye te. Asalaki micro na ye te. Yango omonaki le seul micro yango ntango Koffi amati, apesi yango Koffi Olomide, ye azwi oyo ya Koffi Olomide. Nga sepeli na acte Koffi, nga na condamnaki yango na ebandeli. Nga mpe namonaki yango faux. Mais naye kofanda ngai bi non, V a sauvé biso, alongisi eloko moko na mutu, nde bato babeki ke non, eza na autotune. Voilà. Micro na ye wana eza na autotune. Micro na ye wana, batia yango logiciel. Micro na ye wana, micro na ye wana. Oh, zela pardon. L'homme saint. Na balance. Ferre ayaki na, e, ayaki na nini retour son. Te ayaki na écouteur. Écouteur. Bayebi c'est prise. Abi air yango oyo. Eza autotune te, eza retour. Bokoloba na balance. Vidéo ya pour ekimi nga na téléphone. Abi eza micro ya eza ya retour. Et voilà déjà qui toi toi bango déjà ezalaka retour. Voilà, mais bango ba bango yango autotune. Eh bango ba yango autotune. Voilà. Est-ce autotune d'abord micro déplacer Voilà. ba déplacer non. Moni rêve ya Koffi auprès ya Ferre du esila te. Les seuls mutu ayemba Koffi longo bilamba ya Ferre. Na Vincent Gomez. Eyinda kaka elelo. Koffi aka na sengla afandi boye na palais na Montfleury, Fally témoin, Gibson témoin, bango tout. Ferre azwa Vincent Gomez. Shabada Badino. Oh Didi na Saint Tourno Baba. Depuis Romorino. Oh, vraiment. Akabela Ferre 500 euros. Na ndule, na wana na palais na répétition. Vous comprenez? Yango ça bango et puis ça bango poser rolongwa déjà. Que eh tu raté, tu raté espace. Koffi abengaka Ferre Ligue des Champions parce que Koffi rêve na eti lelo. Ezalaka Ferre. OK. Monde oyo ngezo ka Ferre, Koffi anyonga. Kaki ezalaka Ferre azalaka pembeni na ngai. Parce que Koffi amonaki lobby ya Ferre quoi. Entre nous à clair. Ah bah, eh ben, Jacques, oh, yo, akoza, Ah, on a grand lobby. Petit poisson. Ah, na franc congolais, aye kota témoin. Pota roya roya. Ayemba. Ayemba. Ya ka yoki témoin, ayoka témoin ngo. Après ce qu'on a ce qu'on son original. Asali ka témoin. Suzy Kassé habité, botika mon azala. Témoin le tika la. Yango moni ba bisaka Et ye. puis baloba bien, ba ba salela aya ko bandela te ka témoin de bazwa. Ndi, eh. Donc bo wana ba yoka kezaka nango témoin. Nde ba yebisa ye que Ferre Gola, le petit poisson deviendra grand un jour. Ayemba nya papa Lutumba. Ogi kaembe na boyi na telengana na bangili waye obandanga bo mwana nazalaki na. Oto mayebisi ye texte yango oyo. Ayati kaka casque. Ayembi yango ta sisi. Babandeli eloko te, ba retoucher eloko te. Aya koyemba eh, Kobetox. Bayemba Kobetox wana na ndako ya Koffi aka na studio. Baninga bakomobenganga Kobetox, Kobetox. Aye ka lelo bayoki toyoka. Oh non, c'est bon, c'est bon, totika ngo, c'est bon, non, c'est bon. Ezalaka bongo, c'est bon vraiment. C'est-à-dire abandelaka te. Ya na deux musiciens oyo nayebi babandela te na studio. Donc trois. Ferre Gola. Bourron Pela. Alain Pela. Oh. Trois. Oyo nayebi babandela te na studio. Parce que Alain Pela nayebi bango na Antifada. Ntango bapaki premier album na ye Antifada. Bourreau na Mortal Kombat. Ferre sikoyo ya chaque jour. Nayebi Ferre aza numéro 1 parce que Ferre ti sikoyo aza kaka na scène musicale. Nayebi Ferre abandela te. Omeki ata nzembo ya rise wana oyo ayeba mikolo ayesi bango akotia yango. Osoki ka Ferre praise sala impro art akokota na vandi okamwe. Kaka na nzembo ya rise wana mobali na ngai. Namoni atikelaki epela micro na Genève atemi otala ye. Tala star le plus simple du monde. Azwi nde pela tatelemi. Ayebisi bango ba changer rythme, babeta sikoyo rythme ya nze ya ya eloko ya rise papa. Rise ba musiciens ya Fally bakota pa na ye ata 53 fois na ndambo. Bon, yo avec 3 3 ti. Nazo yoka yo mutu bandenge makambo 3 3. Abimisa star nini? Temps fort na ye, ba musiciens na ye, abimisa star nini? Abimisa star te. Ah, star aza te. Siko biso Riza abimaki Genève Mao. Mao na leke leke. Oyo na leke leke, abeti leke leke. Ebimisa sili. Ah Ferre. Ebimisa sili. Ferre azali aza faiseur des artistes. Voilà. Oyo Ferre asimbaka ebotaka mbuma. Ouais, même Kofo lelo lelo tout le monde a permis na Ferre, tout le monde alonga permis na Ferre a regretté. Ah soki nazalaki ah nazalaki na ndulu ah ngai. Bato nyonso balongwa natie motu te, bato nyonso balongwa pembeni na Ferre bao regrete lelo. Bato tu balongwa bao regrete lelo. Toshite awa na badate. Voilà. Tomoni abimisi su badate à part couleur café. Ouais. Badate mosusu ebimi awa ya Kinshasa yango akomi nipa mapasa kaka double double. Non, en fait ngai alingaki bato bacomprendre lelo mo lelo ngai naosepela na Ferre na nga, bato bacomprendre maintenant qui est Ferre. Voilà. Comprendre qui est Ferre. Lelo oyo toza toza awa téléphone toza toza awa neti barbecue eza barbecue eza na chaque club 50 vente. C'est-à-dire lelo bozwi na butu butu ya ya vendredi bozwi VIP, costume tout ça na moi ya bato ya mbongo lobi nango ya bato sikoyo ya ya pesa elengi mpaka eza barbecue. Moi je vous dis une chose, naka fier naka fier ya kolobelaka Ferre na nga parce que Ferre na adecevoir nga te. Et puis aodecevoir nga nde nini? Voilà. Pour faire makasi na code vocal, erataka nanu te code vocal ya Ferre. Et puis aza sûr na oyo aosala. Voilà. C'est ça la fierté, la grandeur de mon artiste. Voilà. Comprendre? Tourner esili te. Baoya Kinshasa, bapesi mpe Kinshasa, ale ke lisusu. Donc États-Unis, ba États-Unis, Canada, Brésil, toandule na Espagne, toandule na Allemagne, Belgique tokozonga yango sikoyo ya production. Oyo tokende Belgique, moi biso tolobela pena couleur café mingi te. Mais bango baolobela, baolobela nini? Italie. Eh. Or eza festival. Nayebisi bato. Moi ndenge biso tokobeta na festival ya ya couleur café. Tokokoma festival. Ndenge bango babeta pe festival ya Italie. Bakomisa on dirait 3 concerts. Oh Bordeaux, Lyon na, na Italie. Non, eza festival. Donc ça du poigne. Voilà. Biso to ndima, biso to ndima nini? Ndima eza festival couleur café. 2 jours. De, papa. Biso 2 jours. Ferre Gola azali papa na Osé na Osias. Voilà. Mapasa. Mapasa. Eh, Osé Osias. Père doublé, merci à bato tout Ala bana ebele, ba caprice bazali, bana bazali mais doublé non non. Doublé. Merci à bato tout balandi biso tokomi na suka, bato tout balandi ba retenir nini? Ngai to retenir ka eloko moko to somba dynastie. Makasi to pesa yango disque d'or ya solo. Disque d'or original. Donc oyo to retenir ka to somba disque d'or ya solo, to pesa yango disque d'or ya solo. C'est-à-dire lelo na sepeli bato bakoyemba ba éliminer, bato bakoyemba ba ba seconde chance, bato bakoyemba ba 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 ba. Kutu non fait abeti bina ba abeti ba regretter. Ouais ouais. Abeti plus ba éliminer ba double to kutu ne yango de l'année. Visa yango de l'année. Comment? Donc ça veut dire Ferre, so, pour moi, c'est un meilleur chanteur. Donc, tosomba Dynastie, to continue kosomba yango, topesa yango disque d'or ya solo. Oyo, eza te que non, liboso toyebi yo te disque d'or ya solo. Ya mibale ekomi yo, oyo Snep ayebi. Après ya misato ekomi yo export, export te. Topesa yango disque d'or ya solo. Voilà. Tokende na tos'abonner makasi na chaîne YouTube ya Le Padre. Tos'abonner, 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 tos'abonner. Topesa ye, totala baconcert na biso nyonso oyo tokoluka ya Ferre eza kuna. Voilà. Ya biso ezalaka emonanaka. Ya biso emonanaka. Bambote eza te? Oh, mbote ezali, mbote ezali, mbote ezali malgré mikolo oyo. Mbote ezali. En tout cas, salut à toi mon vieux Sam Kunku, 3 fois nécessaire. Ya mama Aimé Kunku. Voilà. Tobenga papa Malewa. Te papa Bio. Papa Bio, Sam Kunku, papa Bio. Merci à toi. Epeselanga mbote na mama Aimé Kunku. En tout cas, nalingaka bino mingi, couple moko Nzambe apambola. Merci na vie na ngai Rostar et Makoko le Sa Majesté. Rostar Makoko Sa Majesté, mamoto na ebele. Cardozo Lukoki, plafond ya Orléans, la ligne droite. Merci à toi, merci na mon vieux Bob Ezatara, l'homme idéal. Bob Ezatara, merci à toi, merci na vie na ngai président Delko Lutumba, Diata le manager. Pierre Lombi, Ameka, Sissi Makenda Vanessa, bamoto na ebele. En tout cas, boluki nga na plus 243 84 31 50 222 84 31 50 222. Tout tout balingaka nga. Merci na Céline Tuyanga Yala, merci na yo, merci na babi architecte archi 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 Pascal. Hein, bamoto na ebele, tout balingaka nga. En tout cas, moi aussi je vous aime. Voilà, merci na bato tout balandi émission. Merci na Yemoko, balobi Mama Sarah Kabunji, la surnaturelle, hein? Vanda na ngbende na yo. Là, je vois directement mon frère propre Yannick Ngakeso plus 10 mobali. Babi Yannick Ngakoso plus 10 mobali. Olingola ta kitoko ba Lacoste ya bien. Contactez l'homme c'est na kokuta na Yannick Ngakoso plus 10 mobali. Merci na yo depuis Brazzaville. Là, je vois directement Sam Koukou nécessaire balobi Papa Bio. Tokutani mbala ya sima. Allez, ciao. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV.